Papa Simon Kimbangu Kiangani est l'incarnation du Saint-Esprit. Celui qui blasphémera le Saint-Esprit ne sera jamais pardonné. Kamba est la nouvelle Jérusalem où demeure la Sainte Trinité. Papa Simon Kimbangu Kiangani est l'incarnation du Saint-Esprit. Kamba est la nouvelle Jérusalem où demeure la Sainte Trinité. Papa Simon Kimbangu Kiangani est l'incarnation du Saint-Esprit. La cité sainte de Nkamba est le siège de la paix mondiale. Tous les rois de la terre nyonso yaka soki oza na moyen ndenge bakangisa biso Angola, RDC, Brazzaville, oyoki kaka yaka. Présence ya yo ya moto ya Brazza eza nécessaire, présence ya moto ya Angola eza nécessaire, RDC nécessaire. Toyokani hein? Jamais tokabola 1 kuna mpe tovandaka kolobaka te ke ah, nga aza congolais ya Brazza, ah, nga congolais, kokabola te. Na lingomba frontière ezali te, frontière ezali mabota nyonso, tozali kaka motu moko. Soki okaboli na miso ya Nzambe eza malamu te. Peut-être na liseki osakani na yo, ah, mais oyo asi ya motema, ah, nga nakaboli oza angolais, ah, nga nakaboli oza congolais ya Brazza, oh, Congo RDC, non. Soki osali bongo obebisi, pamba te les trois Congo ekotambusa Afrique, Afrique mokili mobimba. Alors biso tolingi tosala mosala. Topesa mama na biso mbote na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Esengi na mama. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu, Papa, topesi yo merci mingi. Lelo ezali le 5 août 2008. Lobi ezalaki mokolo oyo yo osignaki na biso alliance, pamba te balakisaki yo ba jeune, ba jeune yango ebele biso baye toza kati na esika oyo. Lelo mokolo biso tokosanganaka, tobengi yo Nzambe na biso, opesa biso makasi, pamba te kobanda lobi ezalaki nouveau demarrage mpona biso ba jeune. Na yango Nzambe na biso, makasi nde tosengi mpo tokomisa mosala oyo na suka. Tondimaki ete tokosala na yo. Lelo oyo tala, totondi ebele ya ba jeune, mais na mokolo mwa lelo ba jeune bakomi ya kotanga. Yango wana Nzambe na biso, koyokisa biso soni te, biso tozali bana na yo. Tika ete opesa biso makasi mpo ete tokoka kosala mosala na yo. Kanisela biso bato toye na baye baye te, mpo mokolo mosusu tozwa liso makasi toya kosangana kati na esika oyo. Ebandeli mpe suka ya programme topesi na maboko na bino na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Ba jeune oye! Namoni bolembi eh? Bolemba te. Ba jeune oye! Tolandi tata moteyi na ndenge atangeli biso na mibeko ti na ndenge aye kokota na prédication na ye proprement dite. Lobi na banzi tolandaki discours ndenge batangelaki biso et puis toyebaki journée ya lobi le 4 août. Maye malekaka na 1951 à Luluabourg, actuellement Kananga. Lingomba oyo ndenge toyebi euti mosika, ndenge toza koyemba banzembo na biso. Lingomba euti mosika. Ntango ebandaki, ezalaki un petit groupe ya bato bazalaki ko se reunir na bandako ya bato et puis kosambela, nous connaissons l'histoire. Le 4 août, na ndenge tokanisaka ete vraiment tozali bana ya mawa biso te, c'est-à-dire batata na biso, mpo ngai pa l'époque nazalaki mwana moke, tondimaka te to bandimaka te un jour lingomba yango ekokóma na bato ndenge bazali ti sikoyo. Na Kananga wana makambo mingi esalamaka. Nzambe alakisaki bokasi na ye. Nabanzi nayebisaka bino lisolo. Langue na ngai liboso nalobaki ezalaki lingala te, français te, mais ezalaki tshiluba. Nazalaka kotuta yango très bien. Papa Simon Kimbangu azalaki koya kotala biso na ndako. Azalaka ne koya. Me mokolo wana ntango ekokaka aye na ndako apesi ngai mbote, naza ko repondre ye te, naza kotala ye kaka. Ntango ake kokutana na papa Alobi, ah, mais ndenge nini boye na mboka mopaya, mwana ayebi monoko ya mboka te. Basololaki oyo elekaki, ngai mpe nayebi te. Na butu nalali, tongo etani, baninga tozalaki kosakana na bango, baye babengi ngai, naza kotala bango kaka boye. Papa tongo etani aye alobisi nga na kikongo banda mokolo wana nalobaki kikongo tshiluba donc nayebi lisusu ata mo moko te nakoti kaka na kikongo mpenza oyo ya kikongo ndire motu mpenza awuti kaka na mboka lelo ba jeune oye wana eza makamwisi te c'est-à-dire lingomba yango banda ebanda ti lelo tovivaka na biso kaka na miracle tous les jours. Ntongo etani ekomi lokola mwana lelo na ndako bovandi na ye mwana alobaka français mpo toza na France. Ntongo etani tu l'appelles Christian viens kita miwako okokamwa te kikongo en plus Nzambe alakisaki bokasi na ye. Le 4 août, toyebi histoire ya maman Mfuma Ndongo. Et à l'époque, na ba hôpitaux na biso kuna na Afrique, ba mindele bazalaki plus que bato mwindu. Mindele bamonaki makamwisi ya ndenge na ndenge. Mais lokola mutu mwindo bino moko boyebi poso tolati emonanaka lokola eloko moko pamba. Makamwisi mingi esalamaka na le 4 août. Biso ba jeunes oyo balakisaki ezali biso to biso te? Ezali biso eh? Eh, kasi mosala yango nazomona vraiment toza kozwa yango sérieux te. Message oyo nazalaki nango po ntango na biso mpe ezokende, toyebi yango peut-être mais ndenge kaka bakotangelaka biso Bible tous les dimanches, psaume na soirée, psaume, les 10 commandements et puis ndenge toyebi, c'est-à-dire na ba jeunes, parmi nous les jeunes qui sommes ici, il y a des savants parmi nous. Est-ce que toyebi yango? Ba savants tozali, ba futurs ministres tozali, ba futur président ya république bazali. Tondimi yango to tondimi te? Tondimi yango to tondimi te? Veut dire nzela oyo ezali pasi. Mais soki tozali kolanda Nzambe, tolanda ye na doute te. Soki totie doute, yango wana nde pasi na biso tozomona eza kosila te. Ba futur president bazali kati na biso. Ba savant tozali. Mais parce qu'il nous manque quelque chose, soki totie Nzambe liboso te, ezali pasi po ete tokoka kokoma na suka ya makambo na biso. Mokili oyo Nzambe alobi biso ba jeune tokotambusa yango to yo kimbanguiste mais sikoyo okotambusa yango ndenge nini? Na tango wana biso tokokoma donc ba chef de l'etat surtout dans les trois Congo ndenge toyebeli yango parce qu'à l'époque ezalaki royaume Congo et ba papa balobaki ekozonga toyokaki to toyokaki te eloko oyo bapesi biso privilège yo na ngai ntango yango soki ekoki mais biso ba jeune nde faut tosala effort mpo ete to accélérer processus Mpo likambo wana tomona yango noki ekozala esengo mingi. Biso tokotambwisa mokili oyo, tokotambwisela yango ndenge nini? Toza komona bouleversement na kati na mokili. Toza komona to toza komona te? Totala kaka liboso tozali kokende. Biso moko tokokamwa, mais tokoki kokamwa te biso ba kimbanguiste. Parce que ndenge bakolobaka un homme averti en vaut deux. Nous avons été avertis. Makambo nyonso ezokweyela biso na kati na mokili ntango naza kotala yango na kati na lingomba nayeba yango ça fait plus de 10 ans Mais lokola tozali batu, soki nalobi 10 ans eza moke puisque ba papa na bazalaki nanu na nzoto oyo tolati. Depuis bango bakeyi ça fait plus de 15 ans. Donc peut-être il y a 20 ans oyo ekozala na biso pasi. Totondi na ba savants awa. Ndenge nawuti koloba. Tozali akati na biso. Mais soki totiki kaka mabe ndenge papa awuti koteya biso, na ndenge papa awuti kotangela biso mokanda oyo soki ya 78 to 69, ya solo tokomona ete makambo na biso nyonso tozali kozela tokomona yango to tokomona te. Ba jeune oye, ba jeune oye, ba jeune oye. Koya na biso na poto to bana na biso babotami awa po baza mingi ezali hasard te. Biso tozalaki choisi na Tata Nzambe Nkolo Yesu Molimo Santo po ete toya na poto. Na biso baye tobotami awa te. Tozalaki choisi po toya kotombola kombo na ye ekende liboso. Mais lelo oyo biso ba jeunes tozali ebele, tala ba kiti ya vide ezalaki totondisa place oyo. Na mboka makambo elekaka ndenge mosusu. Biso pe na Europe je ne sais pas eloko nini esalaka ndenge wana. Ekoma na biso lokola deux poids deux mesures. Il n'y a qu'une seule église, il n'y a pas deux églises. Na Afrique kuna ba jeunes bakowuta misala dans des conditions difficiles, transport difficile. Mais 18 heures si bakomaki na centre d'accueil bakosilisa pe l'heure mosusu 22 heures passées. Boyebi réalité ya bamboka na biso na Afrique. Eza vraiment difficile. Pour ne parler que de Kinshasa, moto afandaka kuna na Masina, mosika Masina ti centre d'accueil. Mais le mosusu aza kokende ba bus esi esilaki, biso kuna pe metro ezali te ni train. Bakozwa kaka ba bus, ba bus omona esi esilaki. Kozwa pe taxi na tango wana kobanga parce que insécurité. Mais lokola sa ndimaki devoir na ye, mardi okende kokuta ba jeunes totondi na centre. Mais biso ezali pasi mais oyo tokoyaka tozala na kobanga te. Nzambe ako recompenser biso parce que Nzambe akosaka te. Nzambe azali juste. Nzambe azalaka reconnaissant malgre biso batu tozongiselaka ye toujours mabe kasi Nzambe atalaka mabe na biso te. Mikolo nionso apesaka biso souffle de vie. Tango oza na problème ofukami osambeli malgre owutaki kosala mabe mais tango ofukami a Nzambe na nga naza na problème boye sunga ngai. A ta grande surprise okomona pe ke Nzambe asaleli yo likambo yango. Yango wana ba jeune, ba jeune tozala na bobangi ya Nzambe. Motema ya lingomba ezali biso, motema ya papa ezali biso. Eza boye te eh? Ba jeune oye! Tolemba te. Soki tolembi mosala oyo tokwesi yango, biso towuti ko renaître de nouveau. Eza boye te? Depuis hier le 4 août, Oyo mokolo oyo balakisaki biso ba jeune na vallée wana alobi ee papa bakobenga ye diangenda ye diangenda koyoka motema pasi te tala ba jeune oyo bakosala na yo lelo oyo est ce que papa amonaki yango to amonaki te Amona. Biso ba mama mokolo na biso elaka mercredi. Papa azalaki ti banda tozali kokola na kati na eglise oyo. Soki problème ezali akoyamba bapaya, misala ekosalema. Azalaki kobandela toujours na banani? Ba mama. Biso ba mama. Soki ba mama tokoki te, azalaki kokende pa banani? Ba jeune. Ba jeune oye. Oye. Kasi biso te. Mais soki biso tobandi kolemba makambo ya minene nanu kutu tomoni yango te, biso tobandi kolemba kaka libanda. Ekomi lokola moto azokima, ba athlètes ntango bakimaka, tomonaka bango ndenge bakendeke. Bandi malembe malembe, après okeyi mbangu. Mais mosusu soki abandaki mbangu, est ce que akokoma na mbangu na destination? Te. Akomi na nzela ndenge. Yango wana nazalaki na message oyo ke ya solo tobanga liwa. Pamba te soki to freiner mosala ya bato ekozala na biso pasi. Biso baye nde toponamaki. Kati na biso ba presidents bazali, ba ministres bazali, des ambassadeurs, ba savants tozali oyo tokosala ba merveilles. Lelo mosusu soki natali nalobi mais mundele asasali nionso, bongo biso tokosala eloko nini? Mais nzoka nde perfection esilaka te. Toza komona mokili yango ndenge ezali kokende. Peut-etre avion kaka oyo mundele asi asalaki na ye. Mais na ntango wana Tata Molimo Santu akosala eloko moko ekokoma ya ndenge mosusu. Ata ba voiture esi esalami. Mais Nzambe akosala oyo ya ye, oyo mokili ekokamwa ndenge toyembaka ba nzembo na biso. Yango wana ba jeunes oyo toyaka tolemba te, to continuer koya. Totala kaka epai tozali kokende. Totikali na biso mosika te. C'est vrai tokoloba, alobaka kaka boye. Toyoki histoire ya Lot, histoire ya Noe toyebi. Esalamaka to esalamaka te? Makambo ezalaka na ntango ya kala, biso ekoyela biso. Mais biso nde eza mokili ya suka. C'est ça la différence na bango. Na ntango wana, ntango ye moko akoya, aponi baye bakosala mosala na ye, e mokili yango ekokontinue. Yango wana, tozala makasi na mabondeli, tozala bana bolingo mpe komisala, tosala mosala na ye mpo ete mokolo ya suka akokokanisela biso na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Amen. Nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Na nkombo ya Tata, Mwana. Conseiller à tout moment vous avez un problème, vous allez résoudre vos problèmes. Et comment le 6 septembre 1988, Église kimbanguiste République française Europe. Mes chers enfants, j'accuse réception de votre récente lettre par laquelle vous m'avez transmis les nouvelles de l'Église en France. Je vous en remercie. Je recommande à chacun et à chacune de vous de rester dans une position chrétienne profonde. Vous devez utiliser des armes efficaces et lourdes pour faire face à cette lutte que vous avez déclenchée car vous êtes en train de semer sur des rocs. Vous devez vous mettre à la place du peuple juif qui a rendu le sol israélien un terrain fertile pour avoir semé sur des rocs. Les, les Israéliens ont utilisé toutes les, techniques, toutes les, les techniques ultra-modernes pour arriver au stade où ils se trouvent pour le moment. Mais ils ne se sont pas arrêtés là, ils continuent à se développer au jour le jour. Si je me suis permis à utiliser un tel langage, c'est parce que personne ne pouvait s'imaginer l'implantation de l'église kimbanguiste dans les pays de ceux qui nous ont combattus. Voici aujourd'hui l'église kimbanguiste installée en France, en Belgique et au Portugal. Nations qui ont colonisé les pays de naissance du kimbanguisme. C'est pourquoi vous, à votre tour, au lieu de vous bousculer, vous devez vous enorgueillir et vous réjouir de ce fruit qui est votre propre œuvre. Je devrais voir en vous un certain désintéressement de toutes vos querelles inutiles et qui gênent même la marche de notre institution pour faire place à l'amour. C'est-à-dire, l'amour devrait être votre instrument de première force au lieu de la haine. Vous devez enterrer toutes ces querelles qui vous divisent et vous demandent de procéder par une pure et simple réconciliation immédiate si réellement vous avez été appelé par le Christ à travailler dans son champ si vaste. Mettez vos titres de côté. Ils ne vous amèneront nulle part. Être pasteur, diacre, catéchiste, concierge n'est pas synonyme à l'ouverture de la porte du ciel, ni même être appelé simple chrétien non plus. Tous ceux-là sont des simples, de simples titres qui ne peuvent être la clé du ciel. Nous sommes appelés à prouver notre bonne foi par les actes. Christ avait utilisé un langage très éloquent. Non pas ceux qui disent Seigneur, Seigneur, qui verront le ciel, mais seuls ceux qui font la volonté du Père céleste. Papa Simon Kimbangu, dont nous nous dressons pour apôtre aujourd'hui, n'avait aucun titre spécial pour occuper la place qui lui revient. Il n'était qu'un simple catéchiste, titre qu'il n'avait même pas postulé. Vous êtes en train de vous bousculer pour des titres, soyez de fervents chrétiens, de véritables apôtres de Papa Simon Kimbangu, parce que vous avez osé à vous installer au milieu de ceux qui nous ont déclaré la guerre. Je, je répéterai toujours la même chose, mon langage de tous les jours, c'est-à-dire, c'est d'être humble, très humble même, transporter ensemble le grand fardeau que le Christ a placé sur vos épaules. Ce poids s'appelle Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé Simon Kimbangu. Vous devez créer l'harmonie et rester de vrais imitateurs du Christ et bannir toutes les, toutes les imitations banales. J'espère que l'unité dans l'harmonie, la France connaîtra plusieurs ouvertures de paroisses. Je reprends. J'espère que dans l'unité, dans l'harmonie, la France connaîtra plusieurs ouvertures de paroisses. J'espère aussi que cette lettre sera votre conseillère de tous les temps. Je vous remercie de votre compréhension, que le Très-Haut vous accorde son soutien et qu'il vous assiste à tout moment. Je salue tous les fidèles du de, de France en général et ceux de Paris en particulier, le représentant légal, le chef spirituel Dianke Namutima. De la na nkombo ya tata mwana mpe molimo santo. Papa, lelo ezali mokolo monene na biso bana na bino na mboka Europe. Kobanda le 2 avril 1960 na le 6 avril 1921, tosangisi milulu yango. Yango esepelisaki yo Nzambe na biso ete biso bana na yo na Europe kamwa ndambo tosangana esika moko mpo toya kolia bilei ya bomoi. Papa, eloko nini tokopesa yo? Toyoki mateyi, toyoki lettre conseillère. Papa, yo olobaki mboka oyo ya France etondi na makambo ebele. Obakisi na Europe mobimba, la France nde moto azali na cle ya makambo nyonso ya mabe oyo tobengaka ba loge etondi na mboka oyo. Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, na biso moko etumba yango tokokoka te, mpo yo olobaki topesa yo maboko mpo ete oningisa mboka oyo, okweisa biloko na bango. Me papa, ndenge bino bosalaki mokili, Satana ntango aye na se alobi kobosana te ke bana no bazali awa. Ye nde akobetisaka biso mitu ntango nyonso. Mais papa lokola tokomi kolamuka muke muke boyokela biso kaka mawa toza se bana soki te benefice na bino epai na biso ezali nini? Yango wana Nzambe na ngai totondi yo botondi na ndenge obongiseli biso na mokolo mwa lelo. Zala na biso papa ti tokosilisa programme yo moko tambusa biso na kombo ya Tata Mwana pe Molimo Santu. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana pe Molimo Santo. Kimbanguisme oye! Le 2 avril oye! Le 6 avril oye! Batata na bamama tokoloba na biso mingi te. Ntango na biso ekomi mosika. Mais lokola esepelisaki Nzambe na biso asangisi biso na esika oyo, malamu tozala na esengo. Bateyi biso, batangeli biso mokanda mwa Nzambe. Na nyonso elobami na esika oyo, na Jean 14 esika oyo elobi ete si vous m'aimez, gardez mes commandements. Ndenge tovandi awa soki totuni ba nani balingi papa Simon Kimbangu tokolakisa misapi biso nionso. Ba nani balingi mama Mwilu tokolakisa misapi. Ba nani balingi ba papa na biso tokolakisa misapi. E lelo papa Simon Kimbangu Kiangani soki totuni tokoganga. Mais balobi hein, si vous m'aimez, gardez mes commandements. Est-ce que ba commandement oyo bakopesaka biso biso tokotosaka mai bakotindaka biso mutu na mutu nde moto akoyebaka ezaleli na ye mpe etamboleli ngai nayebi etamboleli na ngai ngai moko moto na moto ayebi oyo ya ye ndenge tokozalaka na classe ntango bosali examen Bo rendre ba feuilles oyo bosalelaki examen, tango tobimaka libanda totunanaka est ce que yo repondre malamu? Ya solo napesi reponse malamu. Mais des fois nalobi napesi reponse ya kitoko mais tango bako corriger feuille nde nako me rendre compte que ah esika oyo ya solo nakanisaki natiaki boye nzoka nde natiaki ndenge wana te. Ba tata na ba maman Tobongisa kaka. Toyaki nde etumba. Toza na etumba monene ba tata na ba maman. Nioka oyo ya mitu sete afandi na kati ya France. Mitu yango nyonso esi ekatanaki, me mokili oyo etikalaki nde yango nde moto ezali nanu koningana. Po nioka to okati ye mutu akowumelaka po akufa meme soso na mboka na biso tango toyaki koboma ba soso soki okati mutu en tout cas avant vraiment akoma inerte il faut penza ka mwa minute muke yango wana batata na bamama tozala kaka bana botosi tobongisa tozali mikolo esika oyo tomoni ah Tobebisaka. Tokobongisa to tokobongisa te? Esengaka nde effort et motivation ya moko na moko mpe bolingo. Likambo oyo tobandi ya kosanganaka eza likambo moko kitoko. Soki to continuer yango pourquoi pas? Oyo Nzambe na biso asenga biso tokokisa yango. Il n'est pas trop tard pour bien faire. Le 2 avril, toyebi Papa Simon Kimbangu, 9 ans après corps na ye eyaka na mboka Kinshasa na 1960. Batata na bamama tozalaki bana mike me oyo tozalaki ndenge papa moteyi alobi na ndenge papa na biso papa Libaka afandi awa bibliothèque monene. Lisolo yango kutu ezalaki ngai te naloba mbele ye. Tozalaki bana mike ntango tokendaki na beach, mais beach oyo toyebi lelo te, ezalaki kote mosusu si j'ai bonne mémoire. Batata na bamama, fete ezalaka kitoko ti matadi mayo. Esengo ezalaka ya ndenge mosusu. Tata na biso azongi. Bakoko na biso bazalaki na esengo na batata na biso. Me ndenge tolobi, monguna mpe atikaka biso te. Toyebi monguna ayaki, aya kaka koyiba cercueil wana, akende na yango. Mokolo yango batata na biso nde babundaka etumba ya kogarde cercueil. Nde mokolo mouvement na biso ya surveillance ebotamaka. Ba surveillant batata na bamama ntango bomonaka bango balekaka awa moko moko, ndenge papa Derrick alekaki awa azalaka ye moko te. Wana ewuti na ngai te mpo ngai nakomona na ngai te. Mais papa alobi ndenge bakozalaka wana bazalaka mibale mibale. Papa Emile azali na mutu na ye pembeni oyo amonanaka te. Yango tomonaka baza na bango na minduki te, mais soki bato meme ya minduki baye lelo, bato oyo toyebi wana baye kotumola biso awa, soki tozali na droit ya kobunda, bino moko bokozala surpris ya komona pied gauche bitumbo ya kobunda, on dirait ye azali na na arme moko soki ya ndenge nini, pamba te Nzambe apesa bango nguya wana. Donc soki balekaki awa 20, bo multiplier par 2 esali 40 nde balekaki awa. Batata na bamama, toza na lingomba ya solo. Le 6 avril toyebi oyo elekaka. Mama Kiantondo na pasi na ye basalisi ye tala orgueil ya mutu ndenge nini alongoli nga maladi, donc ye moto atiaki yango. Batata na bamama, na 21 papa Simon Kimbangu asalaki makamwisi, toyebi histoire pamba te chaque année tokosalaka feti na biso. Ezalaki mokolo moko ya ndenge mosusu. Papa Simon Kimbangu akei, mama Moyelo atikalaki na mosala ti na 1959. Ndenge boyebeli ya solo mosala bapapa bazwaki, biso tozali baambassadeur. Mama Motei ya kopesa biso nanu nzembo oyo, vous êtes des ambassadeurs. Tokowumela na biso te. Tozali baambassadeur ya solo, toyaki po tosala mosala na ye, me tosala yango kitoko. Vous êtes les ambassadeurs, les serviteurs. Vous êtes trois. Vous êtes les ambassadeurs, les serviteurs, les soldats bien armés du Seigneur. Répandez sa parole dans le monde entier. Topanza sango na ye, yango nde toyelaki. À la part de son Père, qui est le roi des rois. Il ses Tolanda mibeko. Soki tozali kotosa yango, batata na bamama, nde tokolonga. Il vous aidera. Mettez en application ses commandements. Dans la misère tout comme dans le bonheur, il vous aidera. Le voici assis sur le trône de la royauté, à côté de son Père qui est le roi, entouré par les anges qui le glorifient. Il vous attend à bras ouverts. Oh, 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 quel bonheur quand vous y serez. Mettez en